salon nga yeba na yeba na ba tutenga le na ngambulisi na moni mutu mo avandi na salon wana balaki na lida abaloyembela nga banzembo na nga sanga lo balanga faire ko avandi kaka baloyemba folo na nga telinga biyo yebinga abi mais oui vie nga na yebi yo tout ça tango nani petit nani lela c'était qui nani Machela lela Ngobila go. Bonjour peuple congolais en particulier et les citoyens du monde entier en général. Je suis en direct du cimetière des Pantins. Les vôtres, les diffuseurs des émissions sur Internet. Nanazali diffuseur des émissions sur Internet. Journaliste était, chroniqueur était, diffuseur des émissions sur Internet. Mbote na baiba so bazolanda ngai awawa. Partout dans le monde entier. Tu es na matanga ya mama Pemba. Maman ya Elisa. Moi aussi il y a Eric Lema. Le génie de la haute couture. Eric Lema. Bokilo na ende akufi. Atikaka biso. Na mois de mai oyo. Ozo sila lelo. Comme promis tu eko tika e na église des Pantins. Ezali dernier demeure na ye. Tozali na côté ya église des Pantins. Na porte où est à côté à église. Et non na porte où est à côté à bureau ya papa Wemba ya Kalawana. Excuse. Alors comme na commis aux environs ya porte ya église des Pantins. Na kutaina ba ngai o to mesala banda kala na vie. Tel que Chic Sonia. On a ba yaya. O ba monaki biso tant toujours kola. Tant tout ce qui va pré-adolescent. Ya zaki mokolo ya orchestre. Oyo boyebaki na kombo ya la campagne bombe éclate. Avec la danse fil indien. C'est dans les années 78. Donc on va aller au 78. Nakati ya Changu. Histoire vraie. Tout ça on a leader neti Abalolo. Trinita Abalolo. Yes quoi ça à Londres. On a hier l'orchestre La Chapada. Avec la danse Jimini Likolo Nampunda. On est là qui a Abalolo. Abalolo bazaki na rivalité na Bipoli na Fulu. Nogo Chando. Pepe Nkosi. Nakoloba na cadre ya Changu. Nazoloba na cadre ya Changu. Nogo Chando pona kolakisa Abalolo ke Yaza mystique, pas Kota Viva. Donc le colonna Oya Boaka Kawana. Donc c'est un bi marqué à l'intérieur. Et contact est belé. Nous avons Kota Viva a commis un niveau international. Alolo a tikali siko na niveau ya Changu. Mais Hermé Pazo qui n'est pas baroum na et pas ya père. Comment ça s'appelle encore le père? Na Barumu na zone de Kinshasa et pas ya papa oya mundele wana za kobetsa ba musique wana Père Bifalo alors za ko défendre Changu makasi tant ba concert beta ba penza ke au moins siko donc match à danger mais na beauté na cadre na beauté présentation na podium mobali azala ke présentation na kitoko beau na yembeli. Donc c'est Chic Sonia.
na côté beauté ata okendaki mbantseke epai bago bapere go bazalaki balela bango bazalaka na danse na bango kota ye kota ye abuka ye sofe ye c'était ça baroma mais sikoyo Chic Sonia orchestre ezalaki la campagne avec la danse fil indien. La bombe éclate fil indien. Fil indien. Wana, voilà ti pembe. Lui, il était bogar. Neba ngo bien kazaki bogar na podium. Jojo Bainge. Oyoki moi histoire brièvement ya Tchangu. Toye enterrement ya maman Elisa bango bakoti déjà na kati bango bazalaki na kati biso sikoyo tozali libanda Chic Sonia ye wana waza liboso na nga Jojo Bainga ayebi abi sincère condoléance aza pembeni ya Togesi Togesi Bafenda Togesi, bon bref anonymat mais il s'appelle Togesi Gilles Togesi Mutamayele wana mona wana beti 9 wana Mutamayele ingénieur amayela wa ngandima mutu na valeur na ye Chic Sonia mais bozaki mibale moninga na mosusu wapi ye wapi ye atikali wapi ye wana Nestor Nseka grand joueur ye mwana na enda betaka bale bien mwana na ye po ye bopasa kobeta bien wana Nestor Nseka ye bavoyage donc danse ba États-Unis banini Nestor oza na telefone bon so osilisi bongo tosola na yo kwa donc omona sikoyo baerik bauti kobima wapi ye Togesi erik yeyo bokoyeki nzia mona erik bon utika biso te wapi ye Togesi tokangama na ye wapi nzila toza en direct matanga ya mama Pemba mama Elisa mobali ya Eric Lema et moi c'est Eric Lema ye wana songa nzila on a vu le génie de la haute couture le génie de la haute couture le génie de la haute couture ye wana Eric Lema nzila le génie de la haute couture ye wana Eric Lema. Salut papa. Merci vraiment à trop, merci à trop. C'est vraiment plaisir, il y a trop Nazaliawa. Na manger là, la diaspora en marche. C'est Jean manger là. Tout ça na Sony Chic Shop. Baba, bah il est vraiment. Gilles Togesi. Gilles Togesi. Donc, avec ça, il y a un événement pour Totika, maman Pemba. Et Otika, maman Pemba, famille Pena, ya Bomoko Pena, et là, ici, Bolingo, Otozala, ya Bomoko. C'est pour cela, à chaque fois, tu continues à Kozala, Bomoko. Pour Bomoko, il y a un Tokotonga Mboka. Bomoko, il y a un Tozala, la santé est bien. Ceux qui sont Bomoko,
eloko tosengaka kaka santé ezala bozwa mpiaka mais donc omoni mpena mpe makambo na oyo ya bien yango nasepeli ati oyo agent na présence ya Jean Mandela na présence ya bajunior bana na biso namoni Vincent Amouli Freddy Amboka donc Yves Sekula Ngwame le monsieur Ngunja et puis Yves Sekula boyoka mikolo nyonso ye wana yeyo oyo bovina ngwisani Yves Sekula yeyo Eric Lema kaka kolobaka Yves Sekula ye wana Ngunja libandi ya propre ndeko na deponzala ndeko la deponzala Chic Sonia yo oyebi ndenge nga nakolela yo oyebi ndenge na kolela yo bamasano bakoma bavieillard tala jatanso oza nango cabwenga mona balwaka mela batala yo bamona yo mpe bato bakanisaka neti ngake na bandima makoloba na mikro lelo nga na banda makambo oyo kan peti nango banandula ekala peti olanda biso kutu olanda biso partout évolution na biso to andule kutu wananga mwana moke na olanda bino na baabalolo na babipoli na fulu toalingi archive atuna yo exploit ya biso de palema batonage boze bele te palema ozoyoka ya de palie mwana ya paris omoni Chic Sonia nazo présenter baorchestre baacadémie soto balasha pada na podium toujours jeune Willy Delors ongenda oki témoignage na nga na banda makambo oyo kala kopresentaka bamusicien bavie kengedei bakolo histoire deponzala si Nestor plutôt papa Nestor moi Nelson ouais Nelson c'est l'enfant Nazoya en tout cas tu as profité occasion pour tout tuna papa Nestor Claude Makengo Freddy Munguka Botala papa oyo apesi biso joueur pour le moment ça na Paris Saint-Germain Nestor boni carrière à mwana oh carrière à moi les ont volé là bien donc vu kaka moment ils ont traversé ça moment difficile pour la pandémie ils ont secoué mokili donc nous ils en pause mais ça me gars donc azo ko balayer donc rentrer pendant ils en donc monde mais donc on souhaite que la bande à biso va ba kotomba va ko sa valeur na biso niveau ya foot niveau international pour ceux va comme ko piocher quand ils sont congolais bon va être kotomba oui si kaka te ba siko de ko komaka etika kaka image te ba siko ko na mikanda et ba batanga ba siko histoire na mikanda neto to na classe professeur na biso bouquin ozotanga na journalisme tout ça donc je me rappelle écrit et je me rappelle comme etika kaka na malobati il faut ba te va faire vivre histoire na biso ya musique ya sport ya nyonso pour qu'il est top pour bana bazola na sima so ba histoire te et vous allez passer voilà kaka te tanto batanga histoire mindele mais ba mindele on te ba mboko te faut pas embarquer à biso faut ça la carte na biso faut ça la toujours la source archive Eric Lema bomoko toujours bomoko pour faire avancer biso moi na Paris de Paris oyoki ya toujours bomoko bon naleka na moni nanu kuna ya pole na biso na papi Ndombele tata mwasi ya Eric Lema la sage la conseillère principale na papi Ndombele bangwana maman joyeux anniversaire mieux vaut tard que jamais merci mingi mama yo toyebaki ke place ya boye okokozanga kaka te ata ku toza malade olinga koya kaka merci mingi na présence na yo papi moninga ya Eric Lema oyokaka na ntango apasi mpe bisengo tomonaki anniversaire ya mama mais dei epermetaki te toya me tomonaki baimage
quand même tokomaki ba bon anniversaire mama ambiance ezalaki bien na kati ya ndako tosepelaki yo oye kotala Eric oyebisi Eric Lema nini moi sauti muke son aza frère na biso bon yango tobi kotala na mama pasa na mama Aminisi ma bongo ma Polina Nzongo moi ayete Polina Nzongo Nzongo azali wakati sika tozali Nzambe naloba voilà ndenge tuna Polina Zokere me botala kaka Polina Nzongo po tozalaka bango mine awa na poto ba Polina bazalaka mine Polina Nzongo Polina Zokere Polina Akunji na Polina Mondeke bazalaka mine donc mapo atikali mbote na o mapo na Javikson donc esika bozali mbote ya tro mama yebisi biso bozalaki na elobi na réunion bongo ma Polina ngala bengaka ya Polina kunji pa comité papi moyen bato penza mais bon sikoyo na biso bakongolais tosakaka bato lingani tala système tobimisi malgré baconfinement biso tokosala toyeta na libanda tomonanaka eza plaisir ya trop papi Mondeke nde tomonani naleka natala na baninga mosusu bokende na ndako sikoyo botambola malamu Eric Lema tata mwasi ya oluka yo tata mwasi ya oluka yo non la marraine c'est pas tata mwasi c'est la marraine la marraine la marraine en personne oyo la marraine mama sage mama sage ya na moye ya na butu ye mutabongisaka mama bomoko eza nde biso donc ndenge tozoloba awa directement Chili Mazarin moi elo mwa moke esalamaki toka kokabola mwa moke esala biso mwa malamu toprofite mpe kosouete kopesa mbote mingi na Roger Kayembe na Gilles ya la Perle Grâce mbote na bino merci Nelian Miyake trop na assistance na bino nde balobaka loin des yeux près du cœur Zalema mwana ya Paris ya yo loin des yeux mais dans le cœur quoi botala bato ebele baye kotala baye kotika mama Pemba awa na cimetière ya Pantin eza monene on dirait presque bato bayebi neti njili quartier 7 mobimba wana boye eza kaka cimetière eza monene makasi mpe bazopreserve yango bien eya te lokwa na Kisasa kuna batekaka baécole batekaka bacimetière mawa ya tro or cimetière eza bibliothèque esika nzoto ya moto eyaka mpona kozala en contact na bayebakenda liboso donc na mama Pemba mpe na bayebakei oyo batiki biso na kati ya République démocratique du Congo du nord au sud de l'ouest à l'est bato bazali kokufa be kokufa na mboka na biso na Ituri kuna kote ya Bunia na nzela ya Kisangani na Irumu bato bauti kokufa au moins une trentaine oke bapolisier armée congolaise à reprendre bato wana vraiment on se demande comment baguerre wana ekontinuaka kaka o ADF Nalu ezalaka ya baigugwande ya kala toki mituna comment bautilisaka kaka bakombo wana ADF Nalu bango baza sur place kuna mais moi j'ai toujours douté soki ezalaka ADF Nalu ya solo on a eu pendant ADF intérêt baza nango mpona koboma bakongolais te je ne vois pas ça selon moi mais babengango soki bambolongo moko boye bango nde bazalaka na besoin ya terre ya RDC mais bato bana Kivu toyebi ke balingi te baza toujours maintenir na unité ya RDC Congo Zaïre
nakoprofite mpe nayebisa bino na cadre ya Congo Zaire ndeko na biso Zakari Bababaswe auti kosala parti na ye Front National du Congo. Front National du Congo oyo balingi komikomisa bakoti na page Facebook na ye bamikomisi aza na besoin ya tout le monde. Le seul député oyo azwa courage ya koloba pena na kati ya assemblée ke bopesa biso baarme so arme eza te ata bapesa kaka autorisation ata na makolo kokota mpona kobeta tous les ennemis ya peuple congolais. Le seul oyo nga na mona en live c'est Zakari Bababaswe. De ce côté-là, on aura toujours félicitations Zakle, na courage aux anango. Aux un des modèles, il y a rêve congolais, tout le monde a un rêve américain. Au monde a moutou de rien, à partir de rien, a commis peu moutou mounene. Mais la seule différence à ma classe, yo, où est-ce que Zakle yé, aza moutou atanga, sali ba université, sali ba faculté belé. Sali histoire, sali droit, à partir de courage naé, na mayele naé, à comment oyaza lelo. Moi j'encourage tous les peuples congolais. Tous ont un courage, ambition na biso et simba. Pays ezala kimia et au permettre mututu asala ambition naé. Donc ceux qui payent ils ont un kimia développement ils ont malamu et première condition pour nous bon samboka ils ont le respect des lois. Donc profiter dans le balisusu état des droits ils ont été kokanga batu état des droits ils ali peuple faut aller à malamu santé na faut ils malamu sécurité na primordial. Il y a un état de droit, quelques conditions, il y a un état de droit, il y a un on a profité de l'occasion. Dans l'examen, quelques bilongi, il y a tout, il y a bazali, bana, bakoko. Bangonyo sobaye, tika. Bangonyo sobaye ko tika mama pemba, awawa. Hein? On a beaucoup ebele balobaka zanga mbongo me kozanga batu te bato mosusu basi bakei balobi prochaine rencontre tomona na côté ya Val d'Europe tomona na côté ya Val d'Europe esika mwa moke ya komela ezali to partager na baninga oyo eza bandeko balandi mama Elisa bana nzambe mpe bazali bango voilà bana nzambe bazali oyo bapesaka batoli ya bien to respecte nkolo le créateur alakisi bino makasi balobaka na bino makambo concert bodimine ata bokostika te bodimine allez botika makambo omelaka masanga pampa bantembe momoni confinement wana nzambe nde alakisa yabi bon akangi babare nyonso akangi babare akangi babare vie bal nga abengaki vie bal yasakalaka te akangi babare. Merci maman boyino boyoki awa eza be kaka sagesse bolingo balobi bolingo eza na kati ya mabala koreconnaitre droit ya moto nyonso valeur ya moto nyonso na vie mwasi na mobali bolingana telefone ya mobali fo mwasi azwaka telefone ya mwasi mpe mobali fo azwaka jamais moninga koopimela moninga telefone c'est qu'il y a quelque chose qui klaxonne malamu mboka bwana oyo nga mwasi na nga droit na ye telefone na ye wana eza suspect telefone ya mwasi ezaka telefone ya mobali oyo nyonso bato bauti baye kaka
koaccompagne Eric Lema na mama Elisa bao nyonso bayika koaccompagne Eric Lema na mama Elisa. Eza plaisir à trop zanga mbongo zala na batu depuis les mois na Paris. Merci na makambo lobaka ke nzambe ndako nezaka poto Satan ndako nezaka Afrique lupango nezaka Afrique ndako ne Zaïre chambre na Kinshasa na ko développer ngo lobby likambo de pale lobaka na ko développer ngo lobby na poto tozana paix. Vous avez besoin de bis au côté. Vous avez un ticket au côté. Vous avez un contrôleur. Mais na kinso vous avez un ticket un coup ba rozwa. Na kinso qui tina $1 million na yo. Vous beti demo ko kama ndenge ko sila. Yango wana balobaka ke lopango ya Nzambe ezali poto. Lopango ya Satan eza Kinshasa, eza Zaïre ou Congo. Ndaku na ye Kinshasa, lopango ya Satan ezali Afrique. Ndaku na ye Congo Zaïre, chambre na ye Kin, mutia mapele kitro. Babomaka ba juge, babomaka ba avocat. Wana vient dans la chic Sonia, aïbinga depuis l'enfance. Je vais expliquer d'où je viens. Nous on a commencé la sable depuis le ventre ou depuis l'école maternelle. Tokoli, tu as un esprit à soin. Yango tikala esala kagena tikala na soin. Ya musique ya Tchango. Si. Ah, Johnny Tabanita. Vous rappelez nga sous combo na e. Johnny Tabanita. Ah, Tchango na kati archive. Vina nga Tchango na kati archive. Boke luka boko tena orchestre ya Johnny Tabanita. Tokobeta ndule mona kimatseke. Wana na Vadis. Jour yango Vadis auta kikole. Mon moko lambela ke bambisi. C'est ba lobaki yango mais bambisi on soit traîné. Vadis azoleka libi. Et pas les autres témoignages. Na ko accompagner tina toilette. Dalika ki trop. Anga bina chano ngabinga mu. Bariti monga ko beta. Ngala Chano pa benda Johnny Tabalara au sakanate. Johnny Tabona bi police. Nous chando ebe ko misa mutular. Ah ti nous chando grand romancier. Na longo na ngate na zongi. Le plus beau ya aspect na podium na Tchango. Na yango contredire ngai. Ezaki Chic Sonia yewana. Na aspect na podium il était le numéro 1. Prince de Zedi. Est-ce qu'il y a aussi? Moi été. Parle le français comme s'il buvait de l'eau. Voilà. Depuis adolescence, nous avons présenté l'orchestre en French, en anglais. Donc ils ont fait l'autre. Si. Il y a bien très bien na collé là. Nous avons fait mikolo parce que mikolo baza ba bibliothèque. Azana mbongo, azana ba kasi gogago. Azana mbongo, elobaka te. Azana mbongo te. Mukolo aza mukolo. Nga soko le ngata na un jour na kobengaka ovie. Na respectaka droit de naissance. Yoka lisolo. Dissection danger. Nga to yesiko nga na ya sasa. Effection ndenge nini. Yoka na petio poli, petio mankenga. Siko yo nyarkos ngaki majela. Na laro majela pesa ke fois max à 100 francs. Pourtant c'était les fois. Là qui 1985 ou 86 comme ça. 85. Non, 87 je crois. 87. Non, 85, 87. 87 na Saint-Denis. Nazaki na Saint-Denis. Fin 87. Ngala ya za to koti na bia kurubio. Dissection na petit na yo. Godfather, ozoka témoignage à Vieniarka. Quand on va Vieniarka, nous avons discuté na ye. Nicolas Cobb.
Hein? sikoyo ngai toloke na ye zaza tobenda na province ngai na ye zaza loba na ye na opesa sambal atika petit tranquille tobenda na biso kaka ye azodisite na leki mpe poli azalaki na nga nango majela aosala ye kanai me politesse na monoko awa atika te yaya lokwa petit soko olingaka te loba ya so bokulu omona opesi nga olingo pianga lare te so papa wemba ola kutanga papa wemba neti atie bapema na matama awa ye papa ye so papa wemba nde opesi tusa vie nde alingaki lare ya tro mbongo napesaka eko kaka azosenga lisusu la preuve andeke napesaka o mbongo ebele jour yango Chicksonia majelanga di petit pesa mbongo na ye tusa akabelanga lare pe tu ala oteka zumbele ateka zumbele na ye tusa nakabelaka o mbongo ebele donc nazanga 100 francs kopesa ye te vie nde azaka olinga alingai mpe kiyanke tro komfukamfuka bon wana aza vie na ngai kurubio togesi olobi nini mpona matanga ndenge toyei kotala bakompanie ndeko na biso Eric Lema nestoraki yapi majela yeyo oyo azofilme zana lakisa na yo bamona mpe yo majela yeyo okamisango majela yeyo oyo na olobela oyo azofilme c'est bien moi mon bébé petit na ngai ya dimi à l'époque na bakini 76, 77, 78. Petu alandaka biso deja. 77. Ye peza mémoire peza ya ndule tu ya changu petit oyo. Leki ya bayaya. Biso tu tolingaki eto na balolo. Alolo, Sapla, Costino, Gigisha, Checheshe, Chafa. Chafandona Stella Omo Murunda Linda Nala Chapada il y avait qui encore Nala Chapada il y avait comment il s'appelle on va dire que Kotamula wana boye mais okosani siko na okosani na campagne na ti na ndenge na memaki na bombe clat Saint Thomas Mangotu bon Gigisha na Canada. À la Canada. Grand compositeur. Mais Moukoni, beaucoup ça, le Moukona Abalolo. Tu sois qui déjà là, Lolo. Tu sais, tu vois, tu as moi Abalolo. Tu sois là qui n'a Tu as eu les sous. Toko, tu sois là qui n'a Lolo. Tu as pas beauté, go, pas beauté zaïroise. Ah oui. Naturel. Go. Peuple congolais t'ont souhaité un jour, hein, va venir à biso Chicksonia. Bango baza ba archive ya changu ya musique congolaise basangisa biloko na balolo babetela biso babenazo biloko akala ya académie Isoto babiloko ya Isoto. Il y avait académie Isoto et l'autre Isoto Molende. Isoto Molende wana ya ba tura. Il y avait aussi le Zelezeze. Ah biloto bo bande bo komangi bo tikala ke le Zelezeze kufaki te. On a papa Trésor Ngando. Il y a papa Trésor Ngando, le Zelezeze. Vieux Mukwambai. L'académie est panzana et tiki siko ta siko campagne kota. Ndenge ba defo ba tiki la ba wengeta. Bakota. Wana académie komi kutu moko ya kenge dei moko kutu ya ta mikanda mawete ya ata mikanda gérant hommage. Viens na yom Alexandre première mission à la voie d'Isaïe. Azali kati lelo. Azali. À côté académique. Ah comment directeur il y a programme dictateur il y a programme il y a la musique. C'est bien, Théo Mikanda. La bande passé des missions à la voie d'Isaïe. Oui bien à l'époque. Radio on a tant on est l'équipe à télévision de l'Opo. Tu as la radio beaucoup kana ki. Eza mobutu na parler na ye. Soka zoyoka yondengo zoyemba ndengo zosala interview ba journaux tole nango mingi te tango banila mbungo na ba biso na ba zakana ba malanda avec super contact na salongo na Lima na salongo ba journaux ebele ba koma tango ba biso mobuta otanga journal bande baleti suka po yalaki aye ba soki ozala politique to politique te ouais. Hein? Là où tu
bafeli wapi naoka te non te nani akufi nani akufi akufi nani nasolaki na ye soki avant-hier soki bafeli wapi hein hein bafeli ya vitri abengaki mwana mamari azalaki na exotique aza biloko nanga basapatu ya petit edi leki ya oyi petit edi ya 5 non leki ya banani leki ya chandile nani komasa ndeko na bango mosusu nani nabosani oyo nani tazi ndeko batazi basapatu ya sika bacostume bongo osekisu mpo nini histoire bon bandeko je crois biso sikoyo bato ebele bato nyonso basi bakotikoti bakei esika tokosangana na bato ebele ntango bayaki awa te na cimetière tokokende sikoyo na torsi kuna kota val d'Europe tokokutana kuna j'espère que depale kolanda biso kuna Michel Ndofula Bazin de Kibo bolanda biso kuna Jete Mfumu landa biso kuna Simon Gomes Bamba na Suisse Mbote ya tro Jean Citela na Bruxelles Tigana Zureta na Bruxelles Beazi na Londres Pinecho na Londres Claude Meka na États-Unis Kadija la Nikita Uwanji Kadija la Nikita Uwanji na États-Unis na kobakisa boyebake Gilles Maswa oya kufi azali Gilles Maswa oya kufi azali ami ya Chilombo Félix Chilombo le chef de l'État ya RDC Gilles Maswa original oya Papa Wemba akufi te un type moi fondaka na Londres ye mutu atiaki nouvelle wana na bareseau sociaux que Gilles Maswa ami ya Félix Chilombo collègue na ngai ya bale ntango tokofanda na Gombe aza koyamba bien gardien mais monsieur Félix Chilombo beta baplonge oyo akobeta babale ezokota bapembeni ezoleka na se ya likolo nyonso ezokota un gardien akotisaka babitro te au police équipe. Bon, bandeko, totiki bino na message wana. Donc Gilles Maswa, oyo ya Papa Wemba, Gilles Maswa oyo ya Papa Wemba, azali na ye bien portant na Kinshasa. Allez, wabino kulutu Magellan, na Gilles Toges, topesi bino, merci à Trone Bolandi biso, merci de palier, moi na ya Paris, mbote na sœur na biso Esther. To tiki bino à la prochaine occasion. Bye. Eric Lema, Chiksonia, Esibino, Mbote Atro, Toges Yewana, Toges ingénieur. Ça c'est Eric Lema, le génie. Et la haute couture. Et haute couture, kilo yeo. Merci Néliane Miyake. Merci Freddy Munguka. Bino boza musika mais boza musika te. Na motema bozali. Vous patientez bolandi biso tina suka. Merci à trop. Mukarave. Mukarave, merci à trop. Mukarave, Moninga ya Lukose. Et ça a plaisir à trop comme on a que. Mon frère Zolanda. Osana Dodoli. Julien Padi.
En tout cas, ma fille Gilles, merci à trop. Jansim Vula. Nanzela ya kwa mutu. Na Mukarava. Mukarava façonnable. Mukarava kalate to yoki banzembo ezozala, ezobima mikolo yo kalate. Mukarava to sepela ya trop. Banzembo na ezobima tozozela yango. Asepeli ya trop Jansim Vula, mon collègue à moi. On est toujours ensemble. Chinois de Paris, Trésor Ngando, To Koutana, Bisoto Tikibino Toke, Nanuna, Torsi avec Nestor. À la prochaine. Bye. Kozunga ndenge za mobulu kozunga Martin fandaka wapi na bakuti Martin nakomobule Martin Martin okozala kuna mon Dieu j'ai mis